Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda nga. Nga ndeko na bino Simo Pocho Lobito, mobala pembe ti na Dubai, mobala aleki libongo na elengi. Ebela, ebela te, bolia bongo. Ndumba azwi permis papa lupanga beli liboma. Keba nyoka! Ndakala meli ngando, nia wakangi balo. Mibalo bakabaka te suka suka batikalaka bango moko. Keba nyoka akoswa bino. Lala lulala. Balelo sona ndonge. Bana mama nalandi ba video botindi ba, ba, na tele video oyo ya Mike Kalambayi makambo azoloba ndenge alobi ke ebelebela te ata bolambi libongo so mpe bolambi nini akoya te. Mike Kalambayi ya solo yo moto okoki koteya bongo seke bokoma na bino bata basentiment. Toza na bachapitre ebele ya kofortifie bato. Yo, yo kokobimisa eloko ya ndenge wana. Sikoyo ozo appuyer Marcelo. Mais so babimisi lo bavideo ndongo oyo ya makambo misusu wana, omoni te ekebebisa mpe personnalité na yo. Nandi bato baza na moma lelo mas, nani Mike Kalambayi il fallait pas osoli mabe makasi na siko bino nazoyeba tozoyeba su te bozoteya oyo to bozosala baventure na koteya. Obike Mike ntango natali eloko wana Mike yo ya moto na nga ndenge na bolingi loba na ntango oza kosambela église ya sans précis wana oyo ezalaki na matongela na commune nayebi yo bien Mike to bana osola Mike eloko noko okóma na niveau yo ya solo koteya vraiment oyo les bons bergers yango boni boteya biso ndenge bino bino nde siko boza loka bozoya mpona tozoya mpo tozwa libiki bino sikoyo bokomosala biso badistraction boye. Mike yo kondima makambo ya Marcelo. Yaya Mike limbisa nga yo te moto okokoma na niveau il fallait otika noka na koyemba baki pasteur mosusu ezosimba na bino te. Eloko wana ebeti kitoko te Mike osololi mabe obiki na bato mpe baza kobeta maboko. Nzambe toyebi te esika tokosuka. Lala lulala odeti nzongo yanda mabe ekoti mingi. Pascaline Ponde mwasi aleki libongo na elengi. Bana mama navandi ti sikoyo nga ndeko na bino nazo raisonner eloko wana obiki nazondima te Mike yo moto okobeta lisolo ya bongo. Nzambe alimbisa, Nzambe asunga biso. Oyo eza omoni mpe sikoyo ndenge na baeglise nyonso nde bokomi wana bagroupe de prière nyo baofrande mpe eso edimine na badime edimine partout bino oke bozoyoka na lisu te baza so na confiance na bino te bato bakomobanga bino bapaster yango. Est-ce que yo pasi okoko te eloko ya bongo lamba no bale biso siko nga nazongisi ebelebela te Mike Kalambayi okolia bongo nga nazongiseli yo teya mosusu olinga kosala na yo okota na polémique nini parce que na voie normale Mike yo koloba eloko ya bongo te. Tala nde baza kofingafinga yo bafinga baye kofinga na pene ya bato si tobosana ye mama bano baye kofinga ye nini mpo na yo keba nyoka akoswa biso nati lokolela mida France ekendaka bongo. Moto akondimelo kaka il faut aza lolenge na yo parce que bino boza bapasse il faut bozala baexemplaire moko malamu. Marcelo makambo asali bato nyonso bazoloba yo sikoyo apuye yango nayebi na ngai te babi yo tolobelaka bango te Nzambe alingaka te mais toza na bachapitre biloko koteya biso wana okende koteya biso ata balambi ni sikoyo lite ezalaki nde ya kolamba. Mike Kalambayi esopi yo il fallait pas il fallait te baventure ekoti na l'église de réveil mingi. Moninga malamu azaka Jésus de Nazareth. Ya tokimela wapi? Parce que ya malamu eza te. Bana mama malamu eza su te. Ya malamu eza susu te. Parce que modèle Mike nde Mike bato balingelaka yo. Obebisaka personnalité na babuzoba. Olingi nzo bokomi kaka bato banzoto. Oyo nyonso ebomamaki ekomi obima na pwasa. Biso tokoki koyoka te tobi eh, Mike afortifie biso na makambo ya Marcelo. Mike oyo akobeta biso eloko moko obiki eloko lobi eza ta na sense te ya solo. Vraiment Mike, yo moto ape moto ya mayele boye, namoni eglise na bino mpe mikolo badime eza vraiment te, ekiti, bato nyonso bakomi ekenge na mbongo. Marcelo nde moto aye kobebisa cope na bino. Obi moto akondi obi ke na sata kuta amoni bino mabe. Sata bi te eloko bozosala bosala kitoko, sata boyi na bino eloko. Bato nyonso baza na mawa mawa ndenge ya Blanche, mais Marcelo nyonso apui yango. Nayebi na nga te yaya na mpo na ngai koma o te noka bakei nalobaki soki ndenge nini esali nga nde pasi mingi ya ntango nalandi video yango, nazomona lokola ndoto moko boye, nzoka Marcelo moto azoloba eloko ya boye. E pardon, Emai Kalambai yaya, esika otelemi telemano, esika oza kolanda loyenge te. Tout ce qui brille, ce n'est pas de l'or. Argent mpe brillaka. Siko epai ya Marcelo, epai ya Mike, makambo Marcelo asali yo, ndimi yango seke boyebani, bozala bino boyebani. Kofi Olomide ayaki na raison, abi so Mike akoti lola, seke nga mpe na kokota, seke ayebi ntina, ayebi makambo. Parce que Kofi alobaka no ye Antoine moto ozali kuna yo arena yaya nakosaka te. Soki alobi boye, seke ayebi ntina. Abi soki Mike akoti, ye mpe ye Antoine mpe akokota, seke ayebi. Yaya, nga na jugaka na nga bango te, mais etamboli na bino moko ekoma kobangisa biso. Bokoma bata nzoto, bokoma bata mokili makasi. Koto totiaka mbongo, tomona appartement esombama te. Toya lisusu koto oyo Marcelo abomeli biso leki, ayebisi biso moto oyo abelaki, oyo azalaki. Tozonga lisusu boye, toya kokutana lisusu Mike Kalambai apuye buzoba wana. Mike, na ndenge nalingelaka yo wa moto na nga, me obeti bale moko ya mabe, osungi te. So moto alobi na osungi, loba ndenge kaka lia ota mwa mbongo, obeti bana mabe. Mike, na moma oyo yo ozalaki moto moko fortifie, osolola, oloba eloko moko boye elingi kosala ata mwa population kitoko, mais yo soki ozwa apuye lisu biloko oyo kotala biso ata bolambi nini, c'est que thème no ya prière oyo olingi osala mpa bakristu ezaka likambo ya kolia. Obike na tele mpe na bakristu yango na biso bato yango toyaka ya bapri, obike baza apui yango. Nzambe, tokojuge te, babi tojuge te, toloba kaka eloko wana esone mabe. Mike, osone mabe maka, parce que modèle bato bafingeli yo, baye kofinga na Peniel, bakomi olakisa bamitakala, parce que ezalaki ta na niveau emonana te. Tala nde balakisa bamitakala no, bazotia boye, bazolakisa siko Peniel ndenge bazo nakoloba yango te, bimi kitoko te. Keba nyoka akoswa biso sulekauka, zala zala ekendaka bongo. Ebimi mabe makasi, ebimi mabe makasi. Besenga nde balondo, zala zala moto na nga ntongo te eloko wana esoni kitoko te. Omoni ke bato nyonso bakoma odute na bino bapaster yango. Bato nyonso, moto aza susu ndenge azalaki. Bato omoni te bandaka nzambe yango, bato badimine dimine, mabonza mpe ekiti mpo na bino moko. Boteya biso bolingo, bolingi bolinga koteya separation mpo na bolia kitoko. Tala sikomaka Mike, eloko noteyi wana, moto abongwana to moto akoma suteti. Ah! Ya eloko na esali nga mpasi. Mike, osungi te, osungi ata moke te, osungi te. Eloko osali siko ekiti so ebimi so lokola biloko ezanga bokenzo, ezanga mungwa, ozobetabeta monoko. Nzambe abomba bino. Eloko bolonaki, moto na moto akobuka yango. Oyo nyonso ebomaki na kwaseke, parce que bino bosa biso, biso tokolanda exemple na bino. Bongo siko ndenge nini bino moko boyani exemple ya malamu te? Siko boteya bafidèle nini mpo abongwana ndenge nini? So fidèle kutu ya mosuku, fidèle mosusu aza na kondima ya mosuku koleka bino bapaster. Bino moko bobebisa crédibilité na bino, bozosala makambo moko elengi te. Marcelo nani Maikala mai andimi biloko ya bongo e nayebi na nga te. Ndumba azwi ne permis, papa lopanga abeli liboma. Biloko yango yango wana, nga wana mbwa rouge keba nyoka aoswa biso ndakala meli ngano ekendaka bongo butu malamu.